na mokili omona makambu kaka ndenge tolobaka awa na magazine King Magetala yoka mwana mobali oyo bomoni boye ye aza faux colonel na ndenge ya defoate yoka lisolo mwana moko ya muke batinda kia kende kosomba bombe nde ba jean de l'ordre bamona ye bakanga ye po akende kolaksa nani oyo atinda kia kende kosomba bombe noko bomoni boye trafic de fluence tanga mona ba policier ba saisir mona moko ya muke abenga ba policier oh di monsieur boya boye ba policier pe batosi ba pusani pembeni po bayeba soki likamunini noko yo abengeli bango tangu kaka bakoma boye onga naza colonel a respect ba principe colonel mituna mituna colonel baba ba memai ana susiat ba bandi ko bamba ye ba question colonel akomi ko bweta bweta misu malobezal soute na mnoko tangu kaka ogre pesami bote ino na buloko abandi mbutu mbutu ko sakana te yoka communication ndenge esalamaki nakutani na minere ya 15 ans ake ko somba bombe ni trilingi yango yo nakangi minere wana ayebisinga e batindi e pa mesemo ko boye asombela e bombe na ni trilingi nde ba agent renseignement bakangiye baye na e pa na ngai nde na tindi bato wana ba mekanani ku identifier mesemo wana tango ba identifier mesemo wana baye ko kutana na un certain colonel ya auditoire ya matete abengi ba policier alobi mese boyawa ngai nde colonel nde baki kuna ba meki kotuna e mo colonel olingini colonel Urbain Aigle oh monsieur colonel Urbain Aigle asala ka na auditoire matete na mayadi na ebise oui mo colonel ba soda bandimie oza colonel toko mana poste ba e na poste ba kutingai ba soda ba pesingai rapport na pesi colonel osa ko etake colonel chef nandimakie na pese lo sa colonel na tuni mo colonel nini oyo ezo senga yo sala intervention na bana mutu atindi minere asomba bombe na ni trilling yango yo colonel a ebisinga bazana droit ya ko interpeller ngai ba ko interpeller mutu wana te nde na bengie tokutane na colonel aza identifier te aza pe na OGT colonel amubuka ngai pe nayebisaki nga alobi colonel trafic d'influence epekisami na pesi ba policier ordre bazwa colonel batyai na boloko bino moko boyoki ndenge communication esalami faux colonel yeyo akangami akosi ke aza colonel ya auditora na matete tala bino botambola kaka na kombo ya ba agent de l'ordre tala ndo suki omoni esukeli yo mabe okofuta masumu na yo kilimi.